Toye, toye, toye à tous mes amis de WhatsApp. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Ça dépend na bato o bakolanda biso na pokwa na lelo. Bonjour pe na o bakolanda biso na tongo. Toye lisusu na nouvelle moko eza vraiment choquant makasi. À tous mes amis de WhatsApp kande tolobaka aimer, liker et partager. Et au sala biso bien malamu mingi koleka. Na pesi mbote nanga na tous mes amis de WhatsApp ba onyo surtout ba chaka ba commentaire Fifi Kadisha yayo ya ngwana mwasi ya batu ya Alpha Kiala Mokonzi ya Bandale ya bino ya ngwana na pesi bino ba bisou mama Isabelle Sita ya yope ya ngwana nani Lizeti Kadimanche Patricia Kadimanche ya bino pe ya ngwana kande tolobaka bo eme bo like bo partageaka lisolo moko na ye nango awa na uti kolanda ngo na chaîne ya ba anglais lisolo wana eza pasi na mawa yango na lobakelo komona yebisaka bato à tous mes amis de WhatsApp mobali nde ayebaka mwasi nini oyo ya lingi bala acha na kati ya ndako soki mobali abali yo pona intérêt mokolo bokosilana mabe nyonso tu makambo nyonso tu bosala ba secret nyonso tu oyo bobomba ebima na poasa nazochela ngana bino émission moko tozolanda ngo awa biso nyonso couple moko ezalaki na Lagos euti na Lagos otobengenda euti na Nigeria eye na poto ekomi na poto avant balongwa nanu na nini na Nigeria problème nini c'est pas ça ki mwasi azalaki infirmière otobengi nurse mwasi abandaki déjà kosala babotaki bana mibale plus moko ya ndeko ya mwasi asali aye koyebisa mobali na ye alobi ete chéri na moni ke tosala ba demande ya visa tokende ko vivre na Angleterre mobali pe aboyite andimi na konzima oyo mobali andimi mwasi abandi kosala ba démarche parce que mobali abanda kosala te mutu abandaki kosala c'est la femme mwasi akangisi akotisi ba document asali makambo nyonso tu visa pe bimaka te visa ebimi tangu visa na bango ebimi basombi batike na bango destination wapi na Londres na Angleterre tangu bakomi na Angleterre ka ndenge ezalaka basali masolo na bango balambi masolo na bango bavandi une année bavandi bien 2 ans bavandi bien mais comme kaka la femme azalaki makasi kota koluka na misala akeli susu koluka musala pe epesa melie tango epesa melie musala abandi kosala muko mususu nandimi teke lisolo wana o tozobeta ezaka akiyaka kanga mobali mbala moko seka kanga kaye muteme tondi aye kozonga aye kokuta mobali nae azo sololana likangu kwa aosola na mutu moko boye ba mabata o bayaka toujours ko bebisela ba famille batu ba batila ba famille batu ba problème ezaka pe foti na bango te toloba na biso kaka pamba mais ezaka foti na bango te pour soki mwana batu avandi balinga bakoma na problème te donc mutu akende ko linga ndi mutu azana na problème mutu ya lingi te po yo ko linga oyebisi mutu te soko bala to nini aoboya pete wana etali biso te biso to continuer na histoire. Après wana sikoyo discussion kaka ndenge ezalaka mwasa koti mwasa tali nasali ba dépense ebele banda tozalaki na mboka na ndenge tozongi awa dépense na dépense toyepe awa lisusu ndenge moko dépense likolo ya dépense mwasa ye komona moite ayebisi mobali ke non si c'est comme ça likambo ngo esila po na koyiko linga teke tozalaka mikolo nyonso nga nazobimaka nazokende koluka kabanda tozalaki na nini na Nigeria kuna tozoluka na lukaka tokomi awa ezaka ka lolenge moko na ndenge po bandi kosala biloko boye tokabwana mwasa ye kokende na azuba avocat akotisi dossier
ekeye sike ekendaka bango mpe bayesi babi ok c'est bon tozotindela mobali tobengisa ye aya batindeli mobali mesa nani lettre mobali pazwi lettre wana atangi ntango mobali atangi aye kokoma ke oui ka ndenge makambo ezalaka yo ke kofunda nga po tosala boye problème eza te comme osengi yango nakopesa yo ale mobali mpe aye koboya na ye mpe te apesi ye mais avant pesa ye azongi lisusu botala esprit mauvais ya batata na biso azongi lisusu ye mpe ake koyebisa bango ke non ndenge eza wana bana mibale baza ya biso bana mibale baza ya biso mais ya muke wana aza ya biso te oyo tobemaka ya muke wana aza ya biso te aza ya bino te na ndenge nini aza ya ser ya mama bana na ngai ok problème eza te babengisi mpe mwasi batunie mwasi kaka wangani babenge batunie mwasi pa wangani ce qui est grave eloko moko mindele bazaka nango neti biso neti na Angleterre awa balingaka jamais kokosa mieux vaut loba vérité après baoyeba kotrouvele bino solution mwasi awangana bango bi ok c'est bon comme yozo wangana tozokende na yo na hôpital basala mwana ADN na yo na ye bakomi kuna basali makambo ebimike yango te allez selon ndeko na biso oyo azoloba anglais ndenga expliquer bayaki kozwa bango bazongisi bango maintenant na kozala perdant eza mobali to mwasi parce que mobali et mwasi déjà zaki na makambo na ye déjà kuna na mboka na bango nani siko ya kozala perdant eza pasi mingi na mawa nga nazotiela bino émission bino moko bolanda yango boyoka makambo oyo eleki na kati makambo oyo ebimeli na kati place wana kande tozoloba bo aimer bo like bo partager toyaka koloba tozosala musala ya kosala ba recherche ya koluka po esepelisa batu toyeba ndenge ni tokoyi kotambola soki eloko esimbi te okokoki ndobimisa ba secrétaire biso na Afrique tokola tomesana bongo bamindele nde bamesana bongo te biso na Afrique tomesana bongo ndeko na kufi ozwi pe bana bandeko no komo bokola bango soko za na mwa katu kubianja na yo soki kubanja soki kubianja katu kubianza soko za nango okobokola na yo même ata baleki no so ba parents na yo bakufi ozo baleki na yo en charge ezalaka nango bongo te manene ndongala bongo te na papa Didier Ndongala félicitations pe congratulations na graduation na yo to mona kiango samedi oye kozala ya koyinda voilà nazo tchela bino ne sotu bolanda après na suka nango toko tcha ba commentaire na biso ba o bayo kaka anglais te na sina traduire makambo nyo sotu na pe ba o bayo kaka anglais histoire ya ngwana biso ne sotu tolanda merci beaucoup. Who sold all their properties in Nigeria and owed 20 million to the UK have been deported after 2 years. This family is made up of the wife, the husband, their 2 kids, and the daughter of the late sister of the wife. Now, what's happened is they don't come out from Nigeria, they enter UK, spend 2 years. After they don't spend 2 years, the wife just wake up one morning and she remember everything where the husband don't do for Nigeria. All the bad thing where the man do. She feel like she there in the part of the world where society favors women the most. And so she went out with her 2 left leg, go to the police. When she reached the home office, she reported her husband. Say, make una see you, I want to disengage my husband from the visa. And 2, I don't want marry again, I don't do the marriage again. And so UK authority sent an email to the husband. When the husband received this email, he first of all, reason say we owe 20 million back home, we never pay. If I land Nigeria, now once Oloba will carry me. So he come the reason what he go do. Now once he go get better lawyer. He come tell the lawyer say, see, we get 2 children, me and my wife, but we carry 3 children enter this country. Based on say, my wife, late sister, now her pikin, so my wife carry her along. And like this, we don't get any legal paper saying we adopt this pikin because normal is an offense for you to carry someone's child or an adopted child to cross border without a legal document.
And for the visa, the wife not highlight and say, I won't carry adopted pikin enter this country. You understand? So now illegal. He explained everything, give the lawyer. Before you know, the lawyer don't escalate the matter. UK authority don't send email to the wife. When the wife received this email, she knows say fire in the mountain. Now once she pack all her bag, then she change location. So as she change location, unfortunately for her, law won't run against her. Police can't stop her, can't check her documents. It can't show for system, say she gets outstanding issue. She has to do a DNA test for one of her child, which is her late sister's daughter. Now, they carry the husband, then they go do DNA test to confirm whether within the husband they talk now true. And then after they don't do DNA test, the wife only beg the husband make him withdraw the case. But unfortunately, it don't delay. Even if say the husband withdraw the case, the authorities they must, proceed with the case. And if it happens, say the pikin will be their own, they will deport them for free. You don't go pay any money, they will not deport you. Speed. Voilà, topesi merci na bino nyonso tubolandi boyoki histoire yango kitoko eza kitoko me eza mawa motema pasi komona ba papa na biso na motema wana ya ona lobaka eloko moko mobali nde ayebaka mwasi akobala mobali nde ayebaka mwasi akobala soko moni obala mobali moko boye atisa ko mutu pasi mikolo nyonso seke ayeke pa na yo na profit moko boye po soka ayaki na profite to mona makambo wana ekosala mate soka yaki ke oyo mwasi onga na lingi omona mutu wana ata mwasi ngo aza mabe ndenge nini ba ovanda na ye akobanda kozipa ye na makambo mabe akobanda kobomba ye pe eloko nyonso kolinga sala ifo associer mutu bazana ye pembe so omoni mobali azoko associer akayo te na makambo en tout cas tia na mutu na yo ozalaki ya ye te donc oyeno kaka koyo parachute kaka boye na vie na ye a profiter na mo eloko moko boye azalaki nango posa ka ndenge ezalaka. Merci na bino nyonso tu nasi biso surtout to landi eza likambo moko eza esalinga vraiment pasi makasi mobali mosa kozongela musala na ye ya ki infirmière na mboka na bino ebongo siko yo banda Nigeria ozalaki toujours bongo o continuer na kovanda nango bongo eza histoire moko pasi makasi komona keboke ko bandela makambu nyonso tu mais ebebisi siko phrase na yebi pe histoire moko esalama pe kaka awa pe kaka na Angleterre ya ba forme wana ya ba sorti wana mais bazongi sa famille wana te bakabola bango kaka bakabola bango mais soki bazongiseli bango il faut to linga to revoir ango lisusu muto ya memela ki biso histoire wana a revoir ango lisusu kake kokoza la pona raison wana te ba refoule bango nyonso tu en tout cas nanu na yoka ngo te mais mbala liboso na yoki yango pe na ko partager na bino moko bopesa ngai ba commentaire na bino bocha ba commentaire na bino na soki eza bongo to eza bongo te. Alors moi je vous love penatiki bino weekend na biso ezokota ezala malamu makambo nyonso tu ezala bien to mona nika ndenge to lobaka bobo sana te na kocha ba commentaire na bino ba o pe nanu ba abona na chaîne na biso te bokota bo aider biso bochela biso ba commentaire na biso ekosala biso malamu mingi koleka ka ndenge to lobaka ya bino yangwana bo partager yango massivement Fifi Kadisha partager vidéo oyo massivement Maman Isabelle Sita partager vidéo massivement bato nanu bayoki histoire ote bandeko mibali totika caractère wana bandeko basi totika caractère wana soko mono lingi mutu te boya ye déjà banda na mboka kolinga teke muninga bimisi bambongo asali ba dépense aye na yo awa après oya kopesa ye ba explication pesi ye ba blabla ba alphabet obani na ati oyo koma na z eza malamu te eza bien te eza propre te nzamba lola apambola bino apambola tous mes amis de WhatsApp na yabino yangwana na tiki bino et bye bye.